Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir. Ça dépend ba héros bokozula. Ba vidéo nanga ezanga wabino coach Fezna. Encore et toujours coach Fezna. Kaka ndenge boye baka na kati na page na biso. Ndenge elekamaka toujours avant nyoso. Tole kisaka yeme kolo na pe manatalo oya bateli bo moyi na ngai, abateli yo, abateli biso banso pe bateli spectateur à travers le monde entier. Oya ko tomber na ma vidéo ya coach Fezna que les bons Dieu se souviennent de nous tous. Akanisi na biso, na bandako na biso, na ba projet à vie na biso, vraiment nzambe na biso azala toujours na première position avant nyoso kaka ndenge na lobaka na kati na page nanga. Alors tous les katotika papa na place na ye na kiti na bokonzi, azwa esika et le reste ça viendra après. Merci Yoshomasia, merci Papa Banabiti, qui est le Dieu des orphelins, les maris des veuves, Vitopesio, merci. Nama immense oza kosala na bomo na biso. Papa to eko tika poko na lelo na boko na o. O nyoso tongi to kabola na bandeko à travers le monde entier pe na babone na ngai. To bondia na maboko na o. O nyoso ya monguna na Satan eza ko confesser kombo na yo te. Oyo koluka ko ya ko nuire page na ngai pe bomo na ngai moko code face na to telemeli yango na kombo na le Dieu tout puissant na comble bomo inangai bomo yanda kunanga bana nanga ba projet à vie nangai pe ba différents vidéos nanga na ba abonné nangai et ba téléspectateurs à travers le monde entier tomiti kibiso sur na scène à 30 de grâce à moi na bomba bomo inangai coach face na ndaku nanga pe bana nanga ba projet à vie nangai to eko telemela nyoso ya bataki ya monguna satana monguna zana ne sikata ko se pénétrer na page nanga na tiki sujet na biso na poko na maboko na papa o nyoso koloba ma awa ezala obele yonza mosi planifiaki esunga bandeko esala misala nango na bomo ya bandeko bisika passe ezalaki lobiko ekota bisika problème ezalaki ba difficulté solution ezwama to détruire nyoso na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Yoshomasia. Merci ma grande famille, bande konanga à travers le monde entier. Coach Fezna a pesibi nombote na bolingo na Christ. Kaka ndenge to mesana na kozana na kati na page na biso na lobaka. Tango tobeli la présence nae et longo na barkange nae azako campe tout autour de nous. En tout cas toza bien sécurisé na mawanae. Na poko na lelo lisese na poko na lelo pe sije na biso eza pasi histoire oyo ba uti kopesa nga yango na baki na pe mwana uti kosala déjà ba émission moi ebele na TikTok na kombo ya mama Naomi bokende pe bo s'abonner kuna. En tout cas nazali déjà na sina lebi mais tango ndeko ko yebisanga na yo ki pasi pe mawa esenga kina telema en tant que mwana oyo mama memaki nga 9 mois na libomo pourquoi toza ko se comporter boye toza ko nyokola baboti na biso na mboka poto. En tout cas toyo kalisese na poko na lelo yango na linga kina loba na baboni baza ko yasika. N'oublions pas toujours mes amours de s'abonner bo activaka toujours ba cloche à notification. Prochaine vidéo vous allez toujours averti tango coach Fezna koti aza kotika lisese ya sika ozala déjà averti que maman asili kotika histoire mosusu ya sika o eza ko édifier o eza ko bakisa implice na ma vie na biso o eza ko sunga o eza ko longola ba conscience na biso na kati na emprisonnement o eza ko lakisa biso ndila bo solo yango bande ko coach Fezna na poko na lelo alobi eza pasi peu mawa na lisese na biso ya poko na lelo. J'espère ba oyo bazana motema ko supporter te ba ko lela bandeko tango to yaka na mokili o nzamba kela biso papa na mama bazwaka likanisi ya kokuta na basanga na baboti bazwi mi baboti yo bati na se na mokili oyo lelo to koli to zwi opportunité pe occasion ya koyena bamboko ya mundele bozwi ezwami oboti na bamboko bandeko to honorer baboti na biso okoki ko honorer moboti no ata na musika mama osombeli bango mabele otongeli bango soki bozalaki na makanisi wana kotonga te to papa akufa atika bino na mama atika la veve oya banaki ko futela melelo yo na mboka oyo bozwe pesa melio oboyi mama na watelingana okokanisela ye osungie azaka ka musika ya komona lelo histoire oyo ndeko uti ko yebisanga ya mobali esali pasi pe mawa ya ko maltraiter moboti na yo boye bande ko za pasi. Ndeko mobala lobi coach Fezna na za abonné na uti kokota na kati na page na YouTube ozako sala mosala na malamu que le bon Dieu te bénisse. Merci na lobaka toujours ba bénédiction na bino ezako accompagner nga partout bisika na kotambola na bana na ngai pe ba projet vie na ngai ba bénédiction na bino ezako encombre ngai na zongisi bino pe pareil que le bon Dieu se souvienne de vous ba oyo baso bozako ya na page na ko s'abonner tozako sangana kaka boye na 5 nga pe na 5 to sangisi jusqu'à la gare
pona lokumu kaka ya mboka na biso Congo parce que tango na tel makabo na mona keza fierté ya mboka nanga la RDC Congo mboka oyo etondi na bomengo pe bato ya bwanya ebele alors ezaka fierté ya mboka na ngai yango na lobaka toujours bandeko nanga tozala na bolingo tango ndeko asala eloko moko boye ya ndeko na bino o eza pona lokumu ya mboka na bino toya to soutenir ye to tie maboko pona lokumu ya mboka na biso ya komona ndeko na bino atelemi lelo aza ko édifier monde aza ko édifier batu aza ko bakisa implice na ba vie ba couple ba ndeko ya bana na biso en tout cas ba ndeko tozala toujours na bomoko pe bolingo ya ko penser aka ba ndeko na bino oyo baza ko sala likanisi ya malamu ndeko mobali auti ko benga ngai ayebisinga lobi coach Fezna nazana lisese moko na kati na poto awa eza na couple moko toza ba ami na bango ndeko wana ya mobali papa na bango akufaka na mboka Congo Kinshasa na mboka na biso Congo asalaki tu abengisa mama na ye bandeko na ye batikala kuna bite mama ya koto ndenge papa akufi mwa basusi aya pe na mboka o sanke abosa na koyeba ke mama asi akolaki mama esengaki ka ba encadrer na bana ne ya basi yoko mwana mobali okokoka kovanda na mama na yo te mwana mwasi nda avandaka na mama mais ndeko mobali ayaki kozwa likanisi sanki atuna biso baninga na ye abengisa mama na ye mais abosani mwasi oyo aza nde na ndako mwasi wana aza na caractère mabe coach Fezna esali pasi mpe mawa ya komona mama na kozongisa mama na mboka Kinshasa mama azongaki nde ebembe ya pamba boyoka lisese oyo ekoteya communauté na nga ekobakisa implice na bavie ya baoyo baza komaltraite baboti na biso baoyo baza koluka kobengisa baboti na bango mama si akomi age papa si akomi age bande kosunga mama tike na mboka Kinshasa lukela bango sika pesa bango biloko kolia teke ko déplacer mutu na age wana na bamboko ya biso solidarité za la kapasi tovanda kana bandako bozo mona mboko ya biso ya poto mutu ko boto memize 9 moza kana ndako oboti mwana koli na kati ya ndako est-ce que baboti na biso bakola bongo te to koli pe bongo te na Afrique to koli leo na Afrique oyo bakoboto mwana zoki ne ko passer journée na ndako ba voisin pe ça eza bongo eza vie na biso ya Afrique mais en Europe ezalaka te mutu aza kobota mwana akoli na kati ya ndako mwana nyonso ezosalema na kati na ndako est-ce que moboti na o mama o réfléchir vraiment aux 8 ans ko réfléchir que moboti na nga na âge akomi nango 75 ans 80 ans na omema ye na mboko ya poto avant d'aka na ndako biso toke musala tokangeli na ndako tozongi toye kokutana komi oka kwa mbwa est-ce que ako supporter bande ko tolanda lisese oyo eza pasi pe mawa ekosunga ba mabota ebele ndeko mobali ayebisinga lobi coach Fezna couple wana mobali aza boboto mais mobali aza genre oyo aza camarade nanga tosalaka na ye aboyi natanga mboka oyo bazaleli bisika histoire oyo eleki alobi coach Fezna eza pasi mobali aza genre oyo mutu mwasi nyonso alobaka azalaka wi mwasi nyonso alobaka azalaka wi meme mwasi nanga bangaka mwasi wana linga kutu kopusa na mpona ba comportement toyeka komona mbala moko mama ye abenganga lobi te mama uti koya boya na ndako bopesa mama mbote tokenda façon na monela mama wana azali déjà ba âgé ya ba 72 ans mama si akolaki toyaki topesi mama mbote mwasi nanga memelaki epesa super na foulard toyambaki mama lokola kaka mama na ngai mama moninga azaka mama nanga coach Fezna na yambaki mama bandeko eza kosala nga pasi pona komona mama nanga déjà komi na ba âge wana en tout cas nga naza kolengela mama nanga na muke o naza nango azanga miliki te azanga ya kolia te bandeko tango yo zana moboti na azanga na pema na talo kanisela ye pesa ya kolia pesa ya komela kolinga te lobi akufa ndio bana kolenga azalaki ameasi akei asi akei bande ko couple ne ko ebisanga mama avandi na mboka oyo 2 ans mama kokite mama ye kozonga na makasi na biso ka ba camarade nde to sali tout mama bimana ndako na mais façon mama mateli avait po azonga na Congo bande ko mama omelite mama na biso akufi bande ko eza pasi pe mawa ya komona wapi congolais akomi na motema mabe ya komona wapi mboka na biso bato bakomi ko accepter ko sala kaka bato mabe na mokolo bongo mama boteli o mobali oza ko maltraiter ye bande ko eza pasi pe mawa ndeko mobali alobi coach Fezna ndeko na ngai wana muninga na biso abengisi mama na ye ayi tokenda totali mama mwasi nanga memela ye biloko ba camarade mususu pe ainsi de suite ba yaki ko assister mama ya muninga na biso auti mboka Kinshasa mais tozalaki d'accord te ya komona mama na âge wana papa uti kokufa balingaki batika ye pembeni ya bana na ye ya basi po ba mama esengaka toujours bazana na bana na bango ya basi mais ndeko mobali abengisaki mwana mama na bango
Ko vanda kolala kolamuka kolala kolamuka kolala kolamuka. Jo mususu mwasi nanga ki omona mama wana na shop moko ya musika. Mama nazo kende luka biloko ya kolia. Ya kosomba. Mwasi nanga ebisi mama oyo sala nini na bina zo kanzala. Bazate bango nyonso bana bakie klasi ngai boye nazo luka eloko ya kolia eza na ndako te. Mwasi na ye asombeli mama biloko bazongi. Mama na mukutu na kofungula porte na hivera na za kobundana. Mwasi na ye nde afungula ki porte mama akoti atiki mama na ndako abimi akei. Aye koyebisa ngai esepelisaki ngai te mela bwaki koyebisa kamaradi na nga. Elekisi mikolo. Jour mususu ngai moko na ke komona susu mama na moi distance côté ba biloko ba fukete kamaka na ke komona mama. Bandeko ezolekela mama ajana koma zwaka ba transport a commun esikoyo ndako wana mobala salaka moninga nanga salaka mwasi na ya salaka bakoki ko s'organiser te na bana bazana bango bana mibale batia biloko na ndako pona mama oyo bamoni aza déjà âgé bandeko eza pasi pe mawa alobi akangaki ba photo asalaki eloko te apusana ka pembe na mama akangi ba photo aye ayebisi mama alobi papa nzala na batiki kaka nga boye na malili ayede mama kotisi mama na voiture ba sombi ba biloko na mususu mama zali na ngo bezo ta sombeli aki atiki na ndako azeli ti jour na ya salaki de ti amoni moninga na ye aye vers ba 16h auti ozape bana na classe aye ba moko klaxonner ayebisi alobi na besoin na sola na alobi makambo ozo sala ezaki to côté tala photo nga na uti ko kanga mama mwasi nanga utaka déjà komoni mbe na lobela ka yote. Pour aller boza ko sala bo nazo comprendre te mère écoute ndenge zawana mère na mona neti mère azana kindoki mère akomi ko bimaka awa to ko situka mère azate ba biloko moko aboye na butu to luke na kati ya chambre na ye azate to ke kuti avandi na toilette tozo yeba te mère o sala ni bandeko na telemena na mwana ngisi ko na décortiquer sujet bino bato yo bozalaka na bizaleli ya kobengaka baboti na bino bandoki mais abatela ki o 9 mois na libumwali aki yote aboti na mokili okolo komi muto abomi yote atekata msu super ne na weza gambela ya occasion afutelo minerval aboma yote otanga ba classe ba université aboma yote lelo mata vio ye na poto bali oboti bana lelo akomi ndoki nyoso ana nini o pasteur ya église a mwasi na ye nde alobela ki bango ke mama na bino azana musala molili alimwaka a changeaka tantôt akomi jeune tantôt akomi yende abomi papa na bino alors ba koma ko maltraiter mama wana sans que bana na basi na Congo ba yebake mama zo subir maltraitance moko na poto ezaki to côté ndeko mobala yaki ko babi c'est vrai. Master makambozo beza solo oui mère azana musala molili tozolo kwa kutu ife tozongisa ye po bana nanga kutu bakomi kolota e bana ya 12 ans na mwana 14 ans bakomi kolota mama na zandoki tala genre manipulation oyo mwasi akotisiti na bana ba histoire to uta komona elekaki na France ndeko mwasi azokosela mobile nde makambo azo manipuler bana bandeko mutema oyo batu bokomi na yango eza kitoko te. Bano babotami na poto bayebi masonge te bozo kotisa bana biloko moko ya biso ba congolais ya mabe mwana bana kokoso basage après conséquence alobi ekokomela yo mama mabe okomola baki mwana nanga komi na kindoki soi-disant pasteur ya mwasi na ye na église ya mwasi na ye alobi mama wana a changeaka tantôt akomi jeune yango bakomi ko alobi mama wana bakomi ko maltraiter alobi coach ya komona mama wana ndenge asi akondi na ndenge jour ayaka santé azalaki nango mama wana komi penzo mona misisa nzoto nyonso ebendani biso tozala kuna teta msu babetaka ye ti muninga na ye wana aye koyebisa ye boluka bo libérer mère o te wana etali ote kokota makambo ya couple na ngate ya famille na ngate aya kokata contact na muninga nga soko ya mbaite abi coach na koma na bengi ya mbanga isute c'est comme si azalaki na sia manipulation ya mwasi ne aza ko manipuler mwasi aza ko manipuler mwasi aza ko manipuler penza mwasi akoma ko manipuler mama na ye moko azo maltraiter mama na ye bande ko eza pasi pe mawa eza pasi pe mawa ndeko na monde kwa mobala oti kobenga ngai bisinga lobi na la isaki munoko te na kene komona cousine na ye azalaka na ville moko ya musika pembeni kaka musika na mboka kaka toza na ville mususu na kenda ko yebisi na lobi est-ce ko yeba ke tata mwasi na yo aya alobi na yeba tata mwasi aya mengana ya to solate suite à quoi comportement mwasi na ye azana bizali mabe ngatang ba ya na kini babenga nga babisinga ke tata mwasi aye na yeba kina nga kaka swati ko zala nde liwande to ko memisa bebe zongi ou swati tata mwasi ko zala maltraiter na kati ya ndako na ngana okenda ngate po za mama na bango ndeko alobi na koke ko vanda bongo te coach na vanda inane mobima na pasaka na mama wana
jour na ye komona ye na mama na bango na ye komona mama na se komona kaka esquelette vivant de baotambola na ye bauti na église mais batelemaki quelque part baosomba biloko baafricain nayebisa o esala pasi na façon balatiselaki mama. Ça fait mal au cœur, hein? Ça fait très mal. Bolongolela kabango nini na Congo. Moboti sa komi na age wana bandeko sunga etika ye na Kinshasa. Soki ndako papa tika kindaku te, soki bosomba pe ndaku te, sombela mama mabele. Côté ba masina, côté ya wapi, soki bozuye kosomba ya eteneza, sombela mama nao, tongela mama nao, tia mama nao, ko déplacer mama ko meme na mboka poto, bizaleli ya basi na bino eza bien te. Bizaleli ya mibali na biso eza bien te. Okoya na mama na ndako mama na komi ndoki. Okoya na mama na ndako mwasi na komo benge ndoki. En tout cas bandeko, tozo kende wapi? Baboti biso to komi ko maltraiter bango boye. Bandeko boye ba ke tout ça se paye ici bas. Lelo zo sala mama na yo boye. Yeba pe bana na wolo biba ko benga pe ndoki. Parce que mo ki les a tour à tour. Boka ne sate ke to ke futa ngoli kolo tu vas payer ça ici. Tango ba yebisa kabino français na pour comprendre en côté. Tout ça se paye ici bas. Nyo se futa makana se. Bandeko ndeko mobala lobi na telema na musika na kanga photo na mona bango me bango ba o mona ngate. Na kenda ko mona ba assistant social. Na ke ko yebisa ba assistant social na kena abi akenda ko mona ba assistant social alobi eza na famille moko ba uta ko accueillir alobi na ndima kutu to beba na kutu ya vie parce que je voyais que c'est ma mère, je la voyais vraiment, c'est ma mère à moi. Comment mon ndeko mobala za manipuler alobi moi si comportement bizarre bandeko amibalo bozo kinara ko bala kabasi oyo basi baza ko kumba kabino na ba église ya ba pasteur na bango ya lokuta parce que il y a les vrais serviteurs de Dieu baza bozo kotaka na ba église ya bikotela mwanza oyo pasteur na ngai ye moko nga mosali na nzambe alobaka lobi ava ya kokota na église kingani songolo pakala zwata ya kotuna nzambe ala kisao bisika no kende kusambela o papa Charles bameko alobaka mosali na nzambe alobaka bongo ne donnez pas ta tête à n'importe qui. Kokende komate obimisi makambo ya couple na pa pasteur moko boye ya zui ya mikoti si bo moto na kati na makambo wana. Il y a des manipulations na ba serviteurs de Dieu ya paka juma batonda milio na mokili oyo. Ba envahir monde. Na ba miracle à lokuta. Pasteur ya église ya mwasi na ye ya mboka wana nde ayebisaki bango boyambi ndoki na ndako achangeaka abimaka na mobali no ayelaki na ndenge ya butu mobali pa komi manipuler. Oui na mona ka mama na se andoto bana pe babi oui to koma komona mami na se andoto. Tout ça c'est la manipulation de sa femme et pasteur. Ndeko na lobi coach faisait na kena ko mon assistant social parce que na beta inane mobima na zaika na mama na imaginer na mutu. Je voyais à tel point que bazo maltraiter mama wana. Bango ba yebisa kene balobi non eza problème na yo te talaka mondele na poto ngaka ba logique makamba makasi ba biloko moko boy. Moi si na ngai ko yebisa ngatika bande kokotika na tika ki c'est comme si na bandozo rappel ya Saint-Esprit. C'est comme si ozo tika ame moko eza kokufa mais yo yebi histoire yebi makambo. Aye ko luka kota na contact na bana ne na kishisa benki cousine na ye ya wana. Abi ya okopesa ngata contact te mwana liboso ya mama na o ya azaso ki na Angola. Pesa nga numéro na ende ko benga mwana liboso ya famille wana lobi ya pourquoi bo accepter ki mama ya na poto mama za ko souffrir. Nde eye ko sala ke ndeko na ye ya mwasi akomi ko benga selon ndenge alobi ayoka ki ba histoire lisusu na minute oyo mama na mboka Kinshasa sa déjà ya kokufa mama zonga ki na santé moko médiocre. Ko benga bango ko accélérer bango ya ko loba tout le temps ndi ba ko longola mama na ndako wana ko matisa ya avion ebembe esquelette vivant mama zongi na Kinshasa umela ki te 3 mois ko tebele mama ufaki mama ba utaki ko kunda ndeko mobala lobi coach fez na beta lisolo ya komona bandeko na biso ebele bazo bengisa baboti na bango ebele ba olalisa bango libanda suite à quoi ba église o lelo ba pasteur ebele batonda na mokili o bazo kosela ka batu makambo ba manipulation zo ta to epa na bino bandeko na biso basi otozo ko bala okomona pasteur wana kaka nda zo bima na ye ndeko na biso wana me mobala akoma na ekizengi me akomi ko ko bamba makambo lokuta sala boy loba boy yepe mwasi mobali kuna ndenga sa komi na ezo basoki basi baleisi zakala
akoyo kaka makambo mwasi akoloba pasteur nda alobi il faut salela yango alobi ndeko nanga moninga nanga nakomaki manipuler a rejeta même nga boyanga nyonso wana eza nini mwasi na yende apesaki lwa wana lelo mama na tamuso azali moto akufa na ajana te mama na akufi parce que tamuso bakomaki kobeta ye bobenga deja moto ndoki bovandi na kati ya ndako wana bandeko nanga eza pasi pe mawa communauté nanga boluka ko changer yo oyo monike olingaka mama na o makasi mais mobali ozane na ndako yebite ako se comporter comment ta mama na ko ya wana alors aider maman en Afrique bandeko belé ba fungoli ba système awa ofuti mbongo ba servir bandeko no biloko akolia kuna na Congo mais maman sombela maman na ndako soko za na possibilité installer maman na yo azala na confort futa mbongo ata msusu na moi $150 baki ba livrer carton soso kasaki aloso ba huile ba biloko maman za bien ke ko déplacer maman ya na mboka oyo batu bana babota makana ndako bakoli na ndako mwana koli na kati ya ndako makambutu na ndako est-ce que moboti akokoka et otali pe comportement ya mobali oyo zo bengisa mama na yo est-ce que mobali na yo comportement des andeni est-ce que otali mwasi na yo zakane na ndako comportement des andeni est-ce que akoyamba mama moboti na yo akoyamba belle mère na maboko mibale en tout cas avant ko sala makambo bandeko na nga bo balola kanana ba cerveau na bino communauté na nga c'est comme si vous en avez un problème boza ko faire souffrir baboti na bino histoire boenga pe na kutana nango mwa kala na matonge mama wana na bana ko mone tout le temps soki na kina maison ya pakistanais na mona ya pakistanais na mona kina mobali na jo mosusu na tomba mama wana njoka mobali na si akufa na beta mona page na nga TikTok mama wana njoka utaka musika na kote ya madu musika penza imagine toi mutasi akomi ya jebongo aso sala ba correspondance ya babisi tu as total pe ko to ba maroke ba kumbaka na banzela lokwa bato maboma et bon soki ba ravager na nzela na mutuka bandeko ça fait mal au cœur ba belle-mère et ba belle-fille ba belle-mère na bino tango ba mibani na bino ba déclarer ka mama ya boko ko yebisa mango tetika mama to kipeka kuna ba beau-frère tango bana na basi na bino ba déclarer ka na bengisa mama boko ko so na basi na bino te ke boya ka bo maltraiter ka ba mama na biso boy mama boti yo penza ya mama boti yo penza lié biso na bo mwana te na bokolo nde bobimisa mama ndoki ke mobali na yo to mwasi na yo to pasteur ya église mwasi na lobi kingandi ke mama na bino aza ndoki bandeko est-ce que tozwaka temps ko réfléchir penza tozwaka penza temps ko réfléchir moto amelisio mabele abomaki otapesa ke kindoki te lelo yo komi tata mukolo obali oboti bana na onde lelo kindoki ya mama no yeko bima est-ce que toza ko réfléchir bandeko nanga eza pasi pe mawa ndeko tanga pesi nga lisiso lobi coach Fezna kendo panza lisese oyo esunga communauté nanga bandeko ebele baza ko maltraiter baboti na bango ba mama ebele bazo vivre na kati na bandako kwa na prison muto ataka ko signaler ba assistance sociale bazate pona ni ko nyokola être humain to komi na mitema ya kindoki to komi na mutema mabe biso ba africain zala boite africain zaki muto asomo po aboma mutu lelo ko boma mutu crime n'est pas africain comme eloko pamba ya délure mutazo boma mutu par sentiment maman bokilo no kokota nda kokomo beta e bande kokota ta nzoto mutu te bandeko pona nini mutema boy tu manipules même tes propres enfants ba koma kokosi la grand-mère na bango ke azando ki bamona ke na bandoto vous imaginez ça va retourner contre vous bino bato bozwa kamakambo wana bozo mona ngo ko en blaga bozela soro ya nzambe ko kita likolo na bino ba mama ebele lo bakomola na ibanda bakomi bato ba SOS oh atikita mususu ndako na kisasa mobali no tia lelo aya lelo na poto oyo bokutani na ya bali yo swadi ezaki ngandi le karabar ba ndoki ya basi oyo bovandi na poto awa ta mususu mama na teka lopango pauvre mobali na atikela ye po mobali no ya poto mama wana teka super na ye po mobali no atanga université mais bo kanisa tabola mwana te yo pe mobali tellement ki basi bazuma ele no ba kotisi yango na kati ya mulagi ba kangi vie de prière ezate nyonso ndoki ana ya mwasi akolobelo za oui mobali mobima non e bakati nyonso kaka oui yango basi baza ko manipuler bino basi bakoma ko sumbila bino na monoko kwa bato bazo sumbila bango na Dubai moboti na mwasi azokende ko benga endoki azwana muta ko boma yo mobali na ete mais aya ba ndo sa sorcellerie na kati ya ndako et toi aussi tu acceptes ça. Si kotan bo badai goza décision bino mibale bo réfléchissa kite ki azandoki tango ayeko komana na ndako ndebo ko mobenge ndoki en tout cas arrêtez la famille
makambo esalinga pasi ya komona nga mama na nga za age o naza kobunda na lelo nzambe asunga nga ane prochaine nakenda mona mama na nga nalambela ye nalengela ye natutele lituma nasukola ye bilamba nakatema nzaka nakende mpe naluka baninga na ye mosusu ya bakoko na bamaison ya maison de repos si ça existe au Congo je sais pas bana bitike namona bango nakokisa posa ya motema na nga mais bino boza na chance wana komona bamama na bino boza komaltraite bamama na bino boyebi combien lelo baosala aolela ta mama na ye ala tata super na ye mais elle n'a plus ses mamans là dans cette terre des hommes. Mais yo oyo ozui ngolu mama na wazana na bomoi place o lengela ye mais moi si pour kaka ya attendela ka o Jessica asi a leisa o Jessica na e bandeli tisuka e a manipula amena o comme maltraiter mama na bokomi ko beta ye na ndako bokomi ko nyokola ye la pauvre dame boyeba tout ça se paye ici-bas. Bino bato boza ko nyokola ka baboti na bino bongo ezaki toko ata mukete ezaki toko ata mukete moboti na o pona nino koki ondima mwasi na o abanda ko maltraiter mama o ya boti yo mama o ya boti yo osumbela ye atangisa yo atia bilamba na ye na gambela na segome ateka yango po yo zwa minerval po yo sala ta poto ya ngai olia lobi na tongo libumu etele mabioke de classe na moment na boma yo te siko lelo komi muto bali mwasi wana la carabar la sorcière lo wana abengelo mama ndoki ti accepte po pasteur était la lobaki pasteur ana bima na yeti pasteur ana beta ka etata miki toko azala mbandano yo yeba te ba faux pasteur ba tondane o baza ko manipuler ba couple ya bana bato mibali bozaka ba naïve bozana vie de prière na l'église ya solo bozana ngote nyonso bakolobela o mwasi aye nango oui mobali mobimba koma oui non ezala te tala bajara mibala bobotondani abo ba tonton oui tonton non ezala na monoko te ka oui na bana bakoma komonelo na ndako bososola bandeko nanga botika baboti bazala na Afrique tranquille bino ba oboza ko mema baboti oyebi ndako yo zalaka na ote o pasaka na journée mobima na musala moi si non pas que na musala bokoma ko tike ke ko na bandako ba télécommande tam so ebini ko manipuler télécommande te tout en Europe il faut manipuler pour nani ko nyoko ba boti na bino boy en tout cas maté a poko na lelo esunga bandeko nanga surtout communauté nanga congolais akomi na motema ya kindoki congolais liboso azalaka muto akoboma te congolais bayeba na monde entier muto abolingo mais lelo comme congolais akoma kosala ba crime ya minene congolais akoma muto ya jalousie muto ya haine muto ya keto pona nini bandeko Dieu voit tout yo kosala lelo makambo za ko étrangler mama bokilo na o kingo akufa ta mususu héritage etikala nde ya yo na mobali na yo obomi mama bokilo po yende mobali no azalaka fils unique par exemple obomi mama bokilo po tika na bomego mais yeba ke Dieu te voit okoli yango lelo lobi ekosila ma chérie mais yeba ke tout ça se paye ici-bas okofuta ma chérie ne croyez pas que komata na lola ke sanki ba juger yango okobanda na ko futa ngwa na se après jugement ezozela